Meilleur vœu à tout le monde. Alléluia. Tu peux suivre nombre de combo na Yesu. Alléluia. Ba meilleur vœu na pas Congo mon Christo. Tokuta na bino mwa kala. Vraiment. Les aki susumba na bisa liboso to. Maman depuis 2018 tokuta 2018 lelo sustozo. Mengana bandiko tozaki lundi passé. Amen. Yo nanga tokuta ni sur lelo na 2018. Amen. Amen. Tikete nzamba sa biso bolamu na ne oyo. Alléluia. Oyo sezai ba posta na biso akokisa yango. Alléluia. Amen. Balinga mikati na Yesu, nzamba za malamu. Tolingi biso na bolingo na nzambe na biso na bino nzamba alingi biso. Soki tokutami na tango oyo ezakaka ngolu na nzambe. Soki tokutami na tango oyo ezakaka bolingo na nzambe likolo bombo na biso. Yango avant to banda to kitisa bitu na biso na se ko banda nanu kozala reconnaissant na nzambe oyo apesi biso souffle de vie kino na mama oyo. Ko banda nanu kozala reconnaissant na bolingo na ye likolo na biso na mawa na ye likolo na biso. Na oya sali na bombo na biso na oyo tomoni na oyo tomoni te to pesa ye merci yango to bonde na kombo na Yesu pe ko tika lisusu moment na biso ya exhortation na biso na maboko na nzambe mama to bondeli elongo na bandeko. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na bombo to pamboli yo to commission mon Dieu mon roi. Merci papa, tous allez reconnaissant ko komisa biso sukuna mama oyo opesi biso makasi opesi biso lisusu Nzambe souffle de vie o to sobi na mbongo te yango to lobi merci ya pambola tango oyo Nzambe na bombo oyo olingi lisusu Nzambe kolesa biso liloba na yo papa na lola tiki nyonso na maboko na yo Nzambe. Merci pour na ndeko Seigneur oyo touché motema na ye oyo akolanda liloba oyo o modemo wa totikita oyo surtout Nzambe tokolekisa ngo na sela maboko na yo yawe biso moko tokokite tosengi assistant divine na yo Nzambe na bomoi papa maloba nyonso kozala ekoloba na monoko na biso ezala ainsi dit l'Éternel yawe oyo nyonso ezali ya yo te oyo amoni tata na papa ezala mosika na biso na kombo na Yesu Masiya Père de gloire oza Nzambe malamu totikita o na maboko na yo yo okumbama na yo Nzambe na bomoi yo onetolama Yesu po tozali mobateli malamu olobi na biso moto akobika kaka na kwanga te kasi na liloba nyonso oyo ezali ainsi dit l'Éternel liloba oyo tokoyoka Nzambe eva na mitema na biso ebota mbuma kitoko na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli bongo. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Ya solo balinga mikati na Yesu tolingi bino na bolingo na Nzambe. Nzambe aza malamu. Benga molinga ndeko, benga molinga mi papa mama, yebisa ete mama Madi na mama Hortense baza déjà na ligne ngonga na biso ebelemi ya émission na biso auto intitulé yango la parole d'encouragement. Ya solo molimo mosantu aza malamu. Molimo mosantu bien-aimé asuflaka biso toujours makambo oyo ezalaka ya kitoko. Amen. Lelo lisusu mama aye biso ko souffler biso susu o ezali temi moko ya mutu ya amen mama. Amen. Lelo lisusu aye ko souffler biso o ezali toko ekene ko partager lisusu na oyo lisusu ko sunga lisusu bombo ina biso. Yango bien-aimé tango nyonso tolendisa maka tozanga ka Biblia te. Biblia ezali malamu pona mondimi nyonso tu. Biblia ezali malamu pona mwana Nzambe nyonso tu esengi to bana kokola na liloba oyo lolenge Josué 1:8 elobi na biso te kanda na Nzambe au livre de la loi oyo elongwa te. Alléluia mama. Amen. Alléluia. Toyeba na ko méditer yango jour et nuit. Amen. Yango bien aimé kati na Yesu tolendisa makatango nyonso esengi na biso tozonga na makomi. Pour tout le monde qui était Yesu Masiya avait tant de diable qui n'a qu'à tenter après avoir manager na 40 jours a jonga qui toujours dans ma commune il est écrit yango bisope bandimi bisope ba chrétien tant on nyonso to ko memela bande ko na bisope liloba na Nzambe to tanga kaka il est écrit dans la Bible. Alléluia. Amen. To zongi na makomi lelo mama molimo mosanza ebi ko sunga to ke ko funguna lelo na Ancien Testament. Amen. Alléluia. Amen. Na Ancien Testament. Et pas yo toke ko fungula kuna na mokana na Job. Toke ko bana mokana na Job na 1 to kitala ngona to banjango na 6 to ko na ngona 12. Histoire ezama mulai. Kasi to ko tala ndenge molimo mosanto ko sunga biso to bana ko kene na yango. Alléluia. Amen. Alléluia. Na ebite mama na thème na biso oyo ya motuya to bi ko intitulé nini amen mama.
thème na biso pour lelo ezali la persévérance dans les épreuves. Yango tozotanga na Job. Alléluia. Job 1. Alléluia. Chapitre 1 verset 6 tina 12. Alléluia. Totangi na kombo na Yesu Masia. Amen. Pona lokola test eza molai tobandi yango na 1 na 6 na yango. Amen. Amen. Or, les fils de Dieu vinrent un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux. C'est l'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détourna du mal. 9. Et Satan répondit à l'Éternel, est-ce d'une manière désintéressée que Job craint Dieu? Ne l'a-t-il pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui est à lui? Tu l'as béni l'œuvre de ses mains, et ses troupeaux couvrent le pays. Alléluia. Amen. Alléluia. Voilà, maman, tomoni tu kotanga toza sikoyo kuna na 9. Amen, maman. Amen. Tu vois, tu tangi sikoyo na 10, toke sikoyo na 11. Mais étant ta main touche à tout ce qui est, à tout ce qui lui appartient, et je suis sûr qu'il te maudit en face. 12. L'Éternel dit à Satan, voici tout ce qui lui appartient, je te le livre seulement, ne porte pas la main sur lui. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Amen, maman. Amen. Maman, tu as dit que tu as dit que maman. Alléluia. Amen. Ah, tu as dit que mon maman, histoire oyo, il y a Job. Ce qui peut se maman, tu as dit que tu as continué na Job, de to sauter, maman. Quand tu sauté, tu as na Job, de to banjango na 6, kuna kino na 9. Amen. Alléluia. Amen, amen. L'Éternel dit à Satan, voici je te le livre, seulement épargne sa vie. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Puis il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la plante de la tête. Amen. Amen. Oh Amen. non, je continue jusqu'à verset 12. Et Job prit un tesson, au verset 8. Et Job prit un tesson pour se gratter et s'assit sur la centre. Sa femme lui dit, tu demeures ferme dans ton intégrité. Maudit Dieu et meurs. Alléluia. Mais Job lui répondit, tu parles comme une femme insensée. Quoi, nous recevrons de Dieu le bien et nous ne recevrions pas aussi le mal. Et tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Amen. Amen, amen, amen. Alléluia. Bien-aimé Katina Yesu, ndenge touti kotanga histoire na biso lelo tolobi tokene ko partager na mokanda na Job na thème na to intitulé yango la persévérance dans les épreuves. Bien-aimé Katina Yesu, tika to ebisa biso ba épreuve mususu la kabiso, ba problème mususu la kabiso, ba maladie mususu la kabiso, ba difficulté mususu o to kutana kanango tout au long ya ba vie na biso. Bien-aimé, tika to ebisa ezali Nzambe de moto a permetaka yango. Nzambe na mta permetaka yango, a permetaka yango pona nini? A permetaka yango pona ameka kotala dimension ya foi na biso. A permetaka yango po ameka kotala soki biso tokozala toujours fidèle na ye. A permetaka yango po ebala kotala est-ce que biso tokozala décourager na nzela na Nzambe ou pas. Bien-aimé Katina Yesu, Nzambe ye wana oya permetaki pe Jésus-Christ aleka na nzela ya croix. Jésus-Christ pe aleka ki na ba épreuve. Kaka Nzambe oya permetaka ba épreuve na bomo na biso, ye pe kaka Nzambe wana a permetaki pe mwana na ye fils unique oto bengi Jésus-Christ na Nazareth oya kufelaki biso na se na mo atiki kiti na bokonzi na ye. Aye na se na moi oyo aye ko kufela ngai na yo po biso lelo toza bolimbisi ya masumu. Yango tenu to bana biso ete
kati na Biblia nde touti kotanga eza pe na moto moko mama oyo pe Nzambe apermetaki épreuve eye na bomoi na ye. Alléluia mama. Amen. Moto yango ndenge touti kotanga na test oyo ezali Job. Bien aimé kati na Yesu Masia tolingi lelo to partager na histoire ya Job tozo siko Job lokola ngai na yo. Bible bengaki Job azaki un homme intègre. Bible bengaki Job azaki un homme obéissant. Bible bengi Job azaki un homme craignant Dieu. Bible bengi Job un homme alingaki makambo na Nzambe. Alléluia. Amen. Kasi tomoni a ndenge touti kotanga ndenge to bandi na sisi kuna. Bible lobi na biso or le fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel. Tokoyo koloba ke fils de Dieu ko beka mama lokola ba ange. Ba ange baza ko sala réunion na bango na Nzambe tokoyo koloba. Baza ko sala réunion na bango. Diku kaka boye Satan peut aye ko glisser moyini aye ko glisser na kati ya réunion na bango. Bien aimé soki tobi totala histoire oyo. Tokoyo koloba ke Satan azali ko lancer défi moko na Nzambe. Amen mama. Todi ko monde ko ke Satan aye ko kota na lisolo ya Nzambe na ba ange na ye. Pe to moni Nzamba tuni outi wapi? Mama réponse na ye. Réponse na ye lobi nini? To mona réponse na ye kuna na 8. To na Job 1 8. To mona réponse ya moyini Satan alobi ete l'Éternel dit à Satan to mona ngo kuna batuni na 7. L'Éternel dit à Satan d'où viens-tu? Et Satan répond à l'Éternel de parcourir à la terre et de m'y promener. Peto moni, Zamba zali kotuna, est-ce que au moni serviteur nanga Job? Bien aimé kati na Yesu, tika to ebisa Nzamba ayebaka biso. Tango toza ko tambola na se na moi oyo. Nzambe ayebi mutu na mutu. Ayebi motema ya mutu na mutu. Ayebi evangeli na mutu na mutu. Ayebi nini mutu azali ko sala. Pour na service ya Nzambe ke liboso. Bien aimé kati na Yesu, tokoki ko bomba ba mutu na mokili, kasi toko bomba ba Nzambe te. Tokoki ko bomba ba mutu ozo sala mabe mo songolo, olobi ete, oh nazo sala ngo, mutu amoni ngate bien aimé kasi to eba ete Nzambe azali ko mona biso. Lolenga mona ki Job aza kotuna moyini alobi na eske omoni mosali na nga Job totala ndenge Nzamba azali mama totala ndenge Nzamba azali kobetela mosali na ye tolo eske biso pe lelo mama toko koloba ke Nzambe akoko kobetela biso tolo lolenga azali kobetela Job point d'interrogation Nzamba azali kobeta tolo atuni obi omoni mosali na nga Job mosali na nga azali intégré atambolaka na droiture abangaka ngai abangaka mabe est-ce que omonaki ye kasi to mama toyoki réponse ya moni Satana bien aza kokangama na yo po opesaka ye biloko ebele aza kokangama na yo po opesa ye batroupeau ebele aza kokangama na yo po yo osokibaka na ye ozwaka soin na ye très bien mais soki kaka olingi yo botola kaka babiloko na yo botola kaka babien nyonso tu oyo pesa ye bongo totala soki ye akokungisa yo totala soki ye akoadore lisusu yo totala soki ye akokangama lisusu no okomona ndenge akokima ye bien aimé kasi totala ndenge moyini Satana aportaka maloba mabe epai na papa na biso Nzambe kasi Nzambe na biso aza fidèle bien aimé tomoni na kuna Nzambe alobini abi ok lokolo lobi boy ngai naza ko lancer défi naza ko tia mosali na nga Job na disposition na yo mais à condition kaka moko mama Nzambe petite condition mama condition ngezaki nini alléluia alléluia condition ya Nzambe totangi yango na verset 12 alléluia l'Éternel dit à Satan voici tout ce qui lui appartient, je te le livre seulement. Ne porte pas la main sur lui. Alléluia. Et Satan se retira. Alléluia, alléluia, alléluia. La face de l'Éternel. Alléluia. Bien aimé Katina, je suis yoki yango. Satan l'a lancé des faits par Nzambe. Nzambe a dit, ok, nako permettre yo, nako tia mosali na ngai na disposition na yo. Sala na hendengo lingi.
kasi na condition kaka moko koboma ye te kotouche ame na ye te bien aimé kati na ye tika toyebisa yo na se na mokili oyo baepreuve koya bato na mokili bakomeka yo bato na mokili bakosilisa yo loposo bato na mokili bakochola yo baesheke koya baproblème badifficulté batribulation koya kasi bien aimé bakopesa bamaladi kasi bakotouche ame te bakotouche ame te parce que ame na biso moto asimbi yango eza nzambe nzambe kaka moto aza na dernier mot na ya koloba na vie na biso soki nzambe alobaki tokokufa lelo te tokokufa lelo te peu n'importe oyo bato bakosala mpo na likolo bomoi na biso tokokufa te bien aimé lolenge vie ya Job homme intègre tout d'un coup vie na ye bascule bien aimé kati na ye tika te pourquoi nzambe apermetaki ete Satan asimba vie ya Job parce qu'Aïbaki était Job as un homme fidèle. Aïbaki était Job as un homme obéissant. Peu n'importe devant ma tentation, Job a kokoyate. Job a kotika la kokoyate. Zamba qui sûr. Bien aimé katina est-ce que lelo to kokoba ke biso pe bandimi na Nzambe. Zamba za sûr na biso. Lelo devant ma problème, lelo devant ma situation, est-ce que Nzambe pe aza capable ko betela ngai na yo tolo? Que le problème c'est que tu es découragé que le qui problème est biso to ko ya te le qui problème est biso to ko wanga na kondima na biso fo na biso te lo lenge nzambe zaki si na Job. Alléluia maman. Amen. Alléluia maman. Maman tomoni histoire ya Job maman na tomoni à partir ya wana Satan abandi ko sakana na vie ya Job. Tout le monde a dit que ça a fait premièrement à Tindina ba égorger ba troupeau na nyoso maman ba égorger ba troupeau na nyoso tout ba troupeau ne ba kufi et si li wana te allez à côté na famille abomi li bota na ye bana nyoso tout diable abomi bango moini satana abomi bien aimé totala via moto oyo azalaki malamu via homme intègre abanga Nzambe kasi Nzamba permettre vie na ye e basculer lo ndenge moko ngai na yo bien aimé mais preuve mususu ye la biso Nzambe ne muta permetaka ata na niveau ya foi na biso et soki wana te maman allez à côté na toi alingi so faire souffrir makasi maman c'est la kini ya bokeleke maladi maman alléluia abokeli Job maladi maman Job nzoto mobimba et poli na bapota maman Nzamba jo lokumu pote Job azaki homme intègre. Alléluia maman na ebite maman tokoba alléluia Jésus. Amen. Amen amen. Yango nande ozaki na Job 2 verset 6 tina 9. Awa nde bazolobela biso sur histoire ya Job era comme souffrir er malade et kozwaye. Alléluia. Nzambe à faire passer biso na étape mosusu na preuve na vie ya difficulté peut-être pour tala kondima na biso pour ceux qui obleki na étape wana te okoyeba munene na ete eza façon mosusu pe ya koyeba kotaye mutu ndenge tolobaka bana Israël bautaki na bowumbu ya 400 ans bazalaki 400 ans bazalaki na bowumbu ya Pharaon ndenge Nzambe ya kotinda Moïse po ayeba na kokangola bango yango eza be preuve moko okoki koleka nango pe na vie baninga mosusu oza na bango baza proche na yo mais na moment difficile bako abandonner yo babandi ko se moquer na yo yo kolemba te eza kola oyo ya Job na mwasi na ye po ata mwasi na ye pe azaki na kondima mukie ndenge nini mobali akomi kobela mobali aza moto atambola na obanga Nzambe aza fidèle envers Dieu mais mwasi akomi ko pousser ye akene ko maudire Nzambe aloba mabe po akufa ne po amoi mobali ne a souffrir mingi mais mobali oyo azaki toujours na kondima yango moni ayebisa ya lobi oza mwasi moko za mayele te ndenge toloba insensé za moto aza mayele te aza kwa mwasi oyo aza mayele te yo koloba ngana finga Nzambe pona nini malgré la situation difficile abane ko passer jamais Job atikaki koloba mabe pona Nzambe alléluia atikaki ko finga te aluka ki peteke non luka maladi e komo tungisa ngai boye tika ete na kene pa nganga na kene ko zwa solution na yeba eloko nini ezo tungisa ngai boye mais a garder toujours fidélité na liboso na Nzambe na kondima oyo azalaki nango Nzambe pe mutu nyonso to atiaka kondima pa Nzambe
baza eloko mwana ngo posa nzambe akofinir toujours na okokisa posa motema na ye nde tomonaki awa malgré ba situation difficile à passer mais nzambe toujours abimisaki ye vainqueur alléluia kondima na ye esungaki ye pe ayebaki na kozwa solution bakambo na ye nyonso to ezongaki omoni awa so tocontinue na bible awa tokoki kocontinue na verset na chapitre 5 tomoni awa ndenge Job azo reconnaître que te na yoka yo na sango na yoka bato aloba po na yo mais ngai moko sikoyo na ko vivre ngo alléluia mama tozongi lisusu nanu vraiment na Job kuna deux kuna na nini 2:9 pas yaba sa femme lui dit tu demeures ferme dans ton intégrité maudit Dieu et mère ah toni maman to tirer les sommes roboy ah to moni moi ça Job maman à côté doute na à côté doute na foi oh Job azaki à côté doute na Nzambe kasi maman na moi na lelope ezape na biso kati na biso entre biso na biso maman ndeko mona ndeko mususu tellement que ba problème lequel lié muninga moko ole ale ya kolendisa ndeko na liloba na Nzambe ayeli ye tsango mabe oyebite kuna ezana ndeko mona suka mboka kuna soko ke ya kosukola yo kuna soko ke yo kobika omoni to bondeli pe mingi obonde mingi Nzambe na yo pe asala kana ete yakana komeka Nzambe oyanga ya pesa kabikeko okochana ndako komi kokene ko bonde bien aimé kati na Yesu esika otoke bana entourage entourage ni obiso toza ko fréquenter entourage nini obiso tozali ko kende ezana bandeko mususu bakomema biso na libulu bien aimé kati na Yesu lolenge mwasi ya Job soki Job alandaki maloba mwasi na ye nde alingaka kata relation na ye na Nzambe parce que Nzambe amonaki ndenge Job azali ko souffrir Job abazaki ko souffrir ezali ko sepesa Nzambe parce que Job abazaki ko tambola toujours na crainte de Dieu malgré toute souffrance na ye atikali ko abandonner teke non alemba ou bete boyeboy Job bien aimé a traversé période moko ya pasi kasi akokaki ko se plaindre tata mukolo moko te akendaki ko se plaindre pona nini ngai boye anga makila mabe anga balokanga na famille anga iboye ata mukolo moko te lo samone bane ko zala kaka kokumisa kaka Nzambe atikalaki toujours na nzela na ye ya kobanga Nzambe boni bandimi ya biso lelo na mo situation kaka ya muke ko yela biso wana tokomi ko se lamenter amen biso wana tokomi ko lela kasi tomoni vie à Job va traverser étape moko trop difficile kasi abandaki ko agir toujours selon principe ya Nzambe pourquoi pas si oye komela qui est bien aimé parce que comme parce que Nzambe alingaka ta la foi à Job Nzambe alingaki kota est-ce que Job akoki ko renier ngai devant Satan bien aimé ba foi na biso sengeni ezala kolenda foi na biso sengeni toyeba ko tia ngo likola parole de Dieu tokokutana na sena mo tokokutana ba problème ebele tokokutana ba tentation tokokutana ba difficulté ni ko bateke lokola to komi ba chrétien ba difficulté ko ya kasi tango ko ya atiti na biso zeba Nzambe ko zala ndenge nini est-ce que tokolemba est-ce que toko continuer est-ce que biso tokosenga abandon de la foi bien aimé kati na Yesu Masia devant mes preuves est-ce que to ba chrétien moko ba lenda est-ce que to ba ko comprendre est-ce que to ba ko comprendre que nazali kolekisa be preuve oyo parce que Nzambe abombeli ngai likabo moko la simana yango tango toza kolekisa na ba vale ya baka to lemba te Job alembaki te Job akendaki a persévéraki to soki to bito tanga to komona mwasi na yenge to mwasi ye ayoko kote ngati esprit ba doute alembaki te kutu soto moni na musika lisusu Satan tini sous 3 personnes ba ke ko tuna Job peut-être ce qui passe il y a des fois au sein qui li sumu moko oh yo bimisa yango te yango passe wana Nzambe a frappé na passe wana kasi Job alobaki te ngai natambolaka na kobanga Nzambe naza na problème moko te natambolaki mabe te bien aimé kati na Yesu toyeba ete na bomoi na biso Nzambe a permettra be preuve musu po biso to kola na kondima to moni Job a agissaki totalement différent alors bité
Peu n'importe situation koya ngai na kotalela kaka nzambe wana nga na kokele kotungisa moto te na kotungisa kaka nzambe po na yebete nzambe na yebete na nzela na ye lobiko na ngai koya. Amen mama. Alléluia, alléluia. Bien mais awa pena Bible ezaki clair envers biso. Il faut comprendre oh non surtout les na vie ya bato baza na difficulté tant on a une situation moins difficile peut-être nzambe alinga taye yo ayebi pourquoi azo faire passer na situation na tant vous qui païen à partir ya souffrance on ko permettre yo oya liboso na nzambe alléluia oluka nzambe nzambe a permettre ba situation musu na vie na biso eza par hasard te eza poto luka lisusu koleka nzambe aza nzambe moko o atonda na bolingo Job atikaki jamais ko poussa na liboso na nzambe po balobi na ye boye po babane ko seka ye mais azaki toujours ferme na décision na ye ayebaki nzambe nini oya bande ko salela yango na azaki fidèle envers Dieu wana persévérance na yo ekofuta yo persévérance na yo ekomema yo o changer vie soko ozaki na vie ya pasi ozaki na vie moko ya bongo bongo nzambe osala ke vie na yo e changer persévérance na yo ekosala ke nzambe donc tout le nzambe aza nzambe ya deuxième chance soki liboso osala ki esimbi te ndenge toza siko na 2019 na 2018 oyo nyonso to bandeko kosala omoni ke bandeko marché te tante meka lisusu na 2019 nzambe wana kosalela yo okomona vie na yo ekochange oyo nyonso tozalaki nango posa ekokokisama soki otambola na obanga ye balobi Job a se détourné na mal teke na mabe ye azalaki lisusu te abandaki kotambola kaka na oyo ezali malamu abandaki kosala oyo ezali volonté ya nzambe oyo ezalaki malamu liboso na bato mpe liboso na nzambe yango nde ezalaki posa motema na ye. Alléluia, amen, amen, amen. Bien-aimé kati na Yesu toujours fidélité na biso liboso na nzambe tozala fort. Alléluia, alléluia, bien-aimé kati na Yesu ndenge toza ko continuer tomoni Job alembaki te. Job azaki toujours l'esprit ya ba vainqueur. Alobaki ete ata kutu pasi eumeli ata kutu ba épreuve eumeli ata kutu ba maladie na ba famille eumeli ngana ko garder toujours position na ngai ya kokumisa nzambe ya ko adorer nzambe question ngana to koki kotuna est-ce que biso toza toujours na position kokumisa nzambe peu n'importe situation toza kokutana nango peu n'importe problème o to kutani nango na ba famille nzambe alobi ete totalela ye alobi to kumisa ye na ba situation de kokomela biso la persévérance produit la foi. Amen. La persévérance produit la foi. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu. Bible lobi na biso condamnation moko ezaliti na bato ba yepa na Yesu Masia. Be prévenir surtout oyo toza ko traverser nzamba lobi na biso ete lelo pe ekolongwa na kombo na Yesu. Biso bana nzambe toyeba ete nzambe azana kote na biso. To mona ka toujours liboso. Problème oyo ezali ko tungisa biso. Oyo tungisa biso nde mama lobi na année 2018 na année 2019 to mona dia toza ba vainqueur. Amen. To mona dia toza ba vainqueur. To moni Job a persévéraki pe na suka nango nzambe abenisaki double. Et yango bien-aimé kati na Yesu na ngai na yo. Problème nini o elembisi biso. Problème nini ekokokota yo découragement. Na butu na lelo to lembate. To yikampiko, to kende liboso, to lembate pe n'importe problème ekoya. To kende totalela nzambe nzambe azana mabongisa kitoka beta a permettre makambo misusu na vie na biso po biso to kende liboso a permettre ngo po biso to kende liboso ayebi biso au moniteur atuna ki Satan obi ati vu mon serviteur Job et lui kolobaki ayebi biso nyoso toza kosala na sena moi bien-aimé nzambe ayebi biso toza ba serviteur na ye nzambe pe abetela biso tolo bien-aimé. Est-ce que biso pe mokomusu nzambe pa ko beta tolo lo lenga betela ki Job yango ite po nzambe betela biso tolo esenge biso to tambola na vie ya crainte de Dieu vie ya sainteté na vie ya sanctification po nzambe mpe abetela biso tolo ngana yo question to komituna attitude nini bien-aimé oh biso to faire face devant ba problème nzambe alobi to c'est la mantakate nzambe alobi devant ba problème nyo surtout to zo yango ezala sujet moko yesengo. Amen mama. Alléluia, alléluia, alléluia. Bien mais to tanga na Job 42 verset 1. Alléluia, alléluia Jésus, alléluia. Verset 1 à 2. Bible bina biso pour Jésus. Alléluia. Job répondit à l'Éternel et dit je reconnais que tu peux tout et que rien ne peut s'opposer à tes pensées. Donc awa
Job azo reconnaître malgré souffrance na ye malgré nyonso oyo abungisaki malgré mwasi bana na ye babien na ye nyonso azalaki nango ebebaki mais awa ayebi ke nzambe nde mutu aza na liloba suka. Alléluia. Donc azalaki reconnaissant epai na nzambe tozala reconnaissant eloko nyonso tout sa persévérance na biso na vie ekobuka mbuma ya malamu. Alléluia. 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 Mama toke na kofunga mokala na Nzambe na Jacques 1. Alléluia. Alléluia. Jacques 1 to bandango nanu kuna na toujours vivant na 1 mama to kita nango nanu. Alléluia. Alléluia. Jacques 1 to bandango na 1 to kenango tina ata na 6 mama. Amen. Alléluia. Tobani na 1 Jacques serviteur de Dieu et du Seigneur Jésus-Christ aux 12 tribus qui sont dans la dispersion salie. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez exposer. Alléluia. Amen. Awa nzambe azali kotesa wala tomone ke Jacques abandaki kolendisa bandimi na tango wana. OK? Lelo peza na tango na biso nzambe azali koloba na biso. Alobi na biso tozua ba diverses ba difficultés otoza ko traverser lokola ba preuve moko to lokola sujet moko o ezali ya esengo. Mes frères, regardez comme un sujet de joie bien aimé kati na Yesu ba problème e ko ya nango ba difficulté ko ya kasi nzamba lobi na biso tango ba difficulté ezali ko ya e comme ça biso batu na mawate. Au contraire biso ne senga na biso to kende liboso. Au contraire, biso senga to persévérer lisusu na prière pour to ebiete ezali be preuve e koleka na suka na yango changement e koya yango nzamba zali ko insister alobi tango nyonso tokokuta na be preuve biso to yima te biso to se lamentaka te parce que ezali to zo yango kaka ezala sujet moko ya esengo o biso tozali exposé na yango pour to ebiete ezala tango muke après tokoyeba na koseka tokei na de sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. Bien aimé, quand il y a Yesu, n'abord il y a biso, l'épreuve et produit la patience. Ceux qui ont traversé problème, bien aimé, et comment on a que tu recommences la condiment moko elenda. Tant que tu commences la condiment, tu causes la paix patient. Toyebiete atakutu lelo ngai nazali ko traverser mes preuves na tie kondima na ngai et pas ina nzambe na ibete lelo na juite lobi na kozwa na ibete lelo situation na ngai zo marchete mais lobi nzamba kokota likambo na nga nzambe akopesa ngai solution yango lobi na biso ete toyeba ete no épreuve na biso senga e produit foi. Foi na biso sengeli za makasi. Foi na biso ezala foi moko teke lelo to za na kati na église pour ba problème. Lobi lelo to ko solution le to kimi église. Non. Et sengeli so na pasi na bisengo to persévérer na foi na biso. Pour na sima foi na lelo problème na biso juste solution te. Lobi to ko solution. Alléluia. Yango nzamba zali ko ba biso persévérance égale patience, égale foi, égale endurance, égale fermeté. Bien les méthodes à la ferme. Peu n'importe problème que la biso. Peu n'importe situation que la biso. Job a traversé qui va problème hein. Ba problème ba problème bien aimé to bengi yango ba difficulté. Mais totali a persévérer qui azalaki na foi. Azalaki na kondima, azalaki na confiance. Ya nzambe o ya salelaka. Biso pe to na confiance. Nzambe o biso to bondelaka. Aza nzambe atikaka bana na ye ba souffrir tamula ite. Aza nzambe oye apesaka solution. Susi nzambe za biso to belaka te. Susi nzambe za biso to yimaka te. Susi nzambe za moto nyonso azala na esengo. Kasi eniko ba pete ke ba preuve ko ya te. Tango ba preuve za liko ya biso to lendisa mana balo bana nzambe. Biso to kola lisusu na kondima. Biso to kota na dimension ya prière. Biso to luka nzambe na position nyonso tout na ba to sala tout sorte ba prière. Nzamba ko ya no la biso. Po biso to bana kokoya te po biso to bana ko accomplir vena biso kino na suka na yango mama na 5 to continuer alors bien si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse qu'il la demande à Dieu qui donne à tout simplement et sans reproche et elle lui sera donnée. Bien aimé katina nzamba zali koloma ceux qui to zangi sagesse to senga nzamba kopesa biso.
soki tozangi moyen tozokoka te tomoni ete mayele suki problème oyo ewumeli ewumeli baane na baane na kati na bafamille baproblème eza kosila te tokomi koyimayima tokomi kolelela bien aimé kati na Yesu tosenga nzambe apesa biso sagesse ndenge ni biso tokowumela ndenge biso tokowumela na bonzambe mpo biso tokweya te mpo biso tolemba te mpo mama na sisi kuna lobini. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Mais qu'il la demande avec foi, sans doute, car celui qui doute est semblable au flot de la mer, Alléluia. agité par le vent et poussé de côté et l'autre. Alléluia. Ah, tomoni mama lobi na biso nini tangu tozali kosenga tolongola badoute. Amen. Po soki tokomi kotoa badoute comme lokola mai omoni mai ndenge tsolaka. Mai soki eza agité etoli ekeye elingi koloba ke nzambe alobi na biso tangu toza kosenga tolongola badoute tosenga avec assurance bien aimé baépreuve ezali koya mpo efortifie baame na biso efortifie foi na biso ya kokende liboso ntango mpe tozali kosenga tolongola oyo ezali badoute tolongola oyo ezali ya kobanga mpo ennemi ya foi na biso ezala nanu kobanga soki nyonso soki totie na mutu na biso problème oyo eyeli ngai estce nzambe nakozwa solution estce ata kutu nabondeli banda mpe na banda kobondela ça fait baane na baane nazwaka na nga solution te estce nzambe yango azoyoka obe koyoka te bien aimé wana tokomi kokotya badoute tokomi kodiyokisa molimo mosantu mawa kasi nzambe alobi ntango tozali kobondela ntango tozali kotraverse batribulation toyika mpiko to persévérer to longola badoute to longola oyo ezali ya kobanga toyebi ete nzambe biso tosambelaka aza nzambe oyo atelemaka moto asuka na bomoi na biso alobi na biso tribulation koya mais ntango tribulation koya biso tobanga te. Bien aimé kati na Yesu na butu na lelo peut-être yo nanga toza ko traverser ba tribulation peut-être yo nanga na ba famille rien ne va plus ba maladie paille ba échec paille pauvreté paille famine paille otala pe ba mboka na biso koloba te otala ba gouvernement na biso koloba te. Bien aimé nyo surtout eza ba preuve eza na sena moi oyo kasi biso to persévérer biso to lembate to continuer kobondela to continuer foi na biso ekola foi na biso ezala foi moko ekozala likola libanga oyo solide eza la parole de Dieu. Continuez kobondela les panneaux circulent encore atako lelo tomoni te toyebi ete lobi nzambe akopesa biso via Job ezalaki vi moko ebaskilaki kaka d'un coup kasi eza nde nzambe nde moto apermetaki yango po atraverse po atala kondima ya Job atala soki akozala toujours fidèle envers ye. Nzambe alobi na biso lelo bepreuve oyo tozali kotraverse toyeba ete des fois nzambe nde moto apermetaka yango atala niveau kondima na biso atala niveau ya foi na biso tokozala découragé est-ce tokolemba tokowanga na ye. Bien aimé kati na Yesu na butu na lelo toyei kolendisa na maloba oyo épreuve et produit foi, épreuve et produit patience, épreuve et produit persévérance. Allez de l'avant, tokende, peu n'importe problème, peu n'importe situation, tokende, total la paix va tout kende liboso bien aimé. 2019 tellement bien aimé et pas y marcher qui te tende la prière bonne la nzambe tika ba supplication na boko na nzambe po to moni mama tangi ya biso kuna na et des na combien na Job 12 à place oyo wapi alobaki kuna. Alléluia. Jacques 1 verset 12 et l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promis à ceux qui l'aiment. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu, toyeba ko supporter, toyeba ko surmonter. Ndenge mama uti kotangela biso na bien-aimé. Ba épreuve ko ya, mais façon nini ngana yo, tokoyeba ko surmonter yango. Problème ko ya bien-aimé. Attitude nini tokozwa devant ba problème tokozwa batu na mawa tokozwa batu na esengo. Bible nous soyez dans l'allégresse bien aimé ezala tango ya pasi ezala tango ya esengo tozala na esengo toloba toujours tout va bien lokola mosi oyo ya femme tsunamite akufi mwana mais tango batunaki alobi tout va bien nyonso eza malamu mais ezalaki na ba problème
malobi tout va bien. Amen. Na bomoi na biso toyeba kobanga nzambe, toyeba na ko persévérer, peu n'importe situation koya, peu n'importe problème koya, ngana yo to simba o ezali maloba na nzambe. Peut-être au moins bande comme sous maman, to komona atteint point que passe eleki ba komi ko kotisa ba pensée négative na mutu na bango. To komi komona ba suicide comme belé na mboka mama. Ba tu on le ba ye pa na nzambe. Passe eleki, on le to persévérer, et to ki me pa na nzambe. Diable komi ko funda, bisa komi ko tia ba pensée négative. Ah na moni problème oyo. Solution za na ngote na se suicider nanga. Bien aimé tika to ebisa yo. Solution malamu za suicidité. Solution malamu ezali kima kaka epai na nzambe. Ata pasi eleki bien aimé tobondela na bolingo na nzambe ko se suicide te likambo nyonso ezalaka na solution na yango epai nzambe. Nzambe aza fidèle, nzambe atonda na bolingo, atonda na compassion. Tomboni Job asouffraki, nzambe apermetaki baépreuve, mais lokola Job azalaki mosali na ye suka na yango nzambe abimisaki ye. Nzambe abimisaki ye. Satan a na pouvoir ya ko toucher âme na biso te. A na pouvoir te bien-aimé. To kangama na nzambe. To salela nzambe na bolingo na solo. Nzambe akotika biso te. Alléluia maman, alléluia. Alléluia Jésus. Amen. Ah, tomoni malgré ba preuve nyonso o Job apasaki nango. Tant Satan zo akomeka ye, nzambe ayebisi Satan lobi, zo na yo nyonso oyo kokozwa. Sauf âme na ye kozwa te. Alors, réponse à Job, Ezaki vraiment très édifiant. Pour lobi na lobane asuke Ezaki, que Dieu qui a donné et il a pris, que son nom soit glorifié. Alléluia. Na nyonso wana o elekela ki ye apesi nzambe lokumu. Tika te kombo nzambe ekumama. Alléluia. Kimia eza na bino. Kozanga kimia te pona problème moko boye. Na ville ezotungisa yo. Yeba ke nyonso tu ezo concourir ka na ba bien ba o balinga nzambe. Alléluia. Lifuti ya malamu. Alléluia. Nyonso tu o tosenga na ondima. Toza na ondima ete nzambe opesa biso po obéissance ya Job sala ke nzambe azongisela yesu biloko azaki nango double. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu. Tango biso tokokende na tozala na foi. Tango tokotia kondima na biso pa na nzambe to tie confiance pa na nzambe. Tokomona miracle. Tokomona miracle na nzambe. To rester ferme. To rester ferme bien-aimé na Philippe 4 koloba biso. To demeurer ferme bien-aimé. To lembate na sena mo ba problème ezebele. To lembate. To continuer ko bondela. To continuer na nzela na nzambe na moi na ba neige oyo ba mboka la biso oyo to kende liboso na ba mikakatano na ba échec to kende liboso nzambe na biso akosala kokamwa be preuve et produit foi et pas iwapi to kwesa ki kondima na biso et pas iwapi kondima na biso kitaki suite à be preuve suite à ba maladie na kati na ba famille suite à ba échec bien aimé na butu na leo Zamba eko lendisa biso lobi ete to lendisa ma vrai bandimi to lendisa mande mama lobi na biso to talela nzambe to kwesa kondima na biso te épreuve eko fortifier biso to kende lisusu na patience nyonso tu na endurance nyonso nde tokomona miracle na nzambe. Nzambe alingi biso, nzambe alobi na biso ete biso totalela ye, nzambe alobi ete tokangama na ye. Bien aimé kati na Yesu, Job anyokwamaki pasi elekaki kasi atiaki toujours elikia epai na nzambe. Ayebaki ete ataku tupase leki lelo lobi nzamba akopesa solution pe kondima na ye tomoni efutaki ye kondima na ye nzamba afutaki susu double biloko oye azalaki na yango bien aimé kati na Yesu na butu na lelo pe n'importe situation ko ela biso to kangama na nzambe to simbama to kende liboso to persévérer dans la prière nzamba akosala ya biso akokamwa Bible lobi na biso kuna bien aimé et lobi ete tout est possible à celui qui croit lokola biso tozali kokwa toza kokwa na mutu na mokilité toza kokwa na biso pe na ba papa na ba mama te kasi toza kokwa na Jésus Christ de Nazareth o ya tika kikiti na bokonzi na ye o ya kitaki na se akufi pona masumu na biso po biso lelo to benga mabana na nzambe yende Yesu Masia wana o biso toza kondimela ngana yo soki tondimeli Yesu Masia wana tokomona miracle na nzambe nzambe apambola biso batu tozaki connecté biso batu tolandi liloba oyo epai wapi kondima na biso ekitaki
nzambe alobi ete tomatisa esu foi na biso tozala na patience ata kolelo tozwi te lobi tokomona nzambe aza na mabongisa kitoko ayebi biso lokola ayebaki Job. Nzambe mpe alobi nga na yo totambola na vie ya sainteté, totambola na vie ya kobanga nzambe, toyeba kosurmonte oyo ezali baépreuve, toyimaka mingi te, tunaka pe bakestion mingi te mpona nini likambo oyo eyeli nga. Bible bi tout concours ceux qui aiment Dieu nyonso te koyela biso tokumisa nango kaka nzambe. Nzambe apambola biso bato tolandi liloba oyo. Mama tokanga miso to prier. Alléluia. Tozala ba vrai chrétien. Alléluia. Tozala bandimi oyo bakozala ferme. Tozala fort na kondima na ba moment difficile. Alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Nzamba pambola biso nyonso bandeko oyo tolandi liloba oyo. Yambo ete mama toyeba na ko prier po na prière na biso a clôture. Mama toza pe na événement. Alléluia. Amen. Toza pe na événement mama toyebi te soki toko kotalisa bandeko. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, tolingi to pesa bino invitation. Toza na manifestation eza na église la puissance divine na Blanchestown. Eza le 26 janvier na 17h. Soki opportunité monani nzambe accordé biso grâce à rosa sous sa vie, aux 8 ans vraiment et aux amala mingi to kabola ensengo ensemble na yo. L'église la puissance divine ezo fêté 5 ans na bango ya anniversaire. Alléluia. Toza na basali na nzambe bazali kuna évangéliste Maku, toza na pasteur Jean-Pierre Ngwizani, toza na évangéliste Juvenci, pende kona biso Tito akouta na mboka ya Suisse. Na ba oyo bako Antoine kuna ekozala ba chanteur na biso, toza na le messager Ridage Ndinga, toza na frère Serge Ilunga, David Ilunga, frère na biso Vicky Zola, pe choral na biso ya DPC. Alléluia. Bangonde bako animer kuna na soirée wana ntuka ya kolia ya komela ekozala. Nzambe akosepela mingi soki tosangani tokumisa ye elongo na mokolo wana. Ozale bienvenu, eza yo yaka na église, eza yo yaka na église te, to invité yo oya kosepela na biso elongo. Nzambe apambola bino. Alléluia. To invité bino boya ebele ndenge mama lobi na église la puissance divine le 26 janvier 2019 à partir ya 17h to ya ko célébrer 5e anniversaire elongo biso nyonso tu. Nzambe apambola biso mama tokangi miso na biso tobondeli. Amen. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na bomoy, topesio merci. Merci Nzambe na bikamwa pote Nzambe na bomoy, o permettre susu Yahweh toyeba lisusu Nzambe, koyeba lisusu na koleni samana tina o ezali maloba na yo. Otalisi biso persévérance toyeba na koyika mpiko, mikolo ekomi mabe kasi biso toyeba na ko persévérer, peu n'importe ba épreuve o tokokutana na yango, toyeba na ko persévérer, kozala na patience pe fermeté, toyebi ete na suka nango lipambole koya. Merci Père de gloire na bandeko nyonso tu oyo tushaki mitema ya kolanda émission oyo yawe pambola bango kumbama na yo jona yo lokumu yawe pambola bandeko nyonso tu Nzambe na bomoy ete biso toyeba na koumela na bonzambe ata mukolo moko te tolongwa na présence